Suki to non, naya Kini, tosolola. Natiki, aye Kini. Siko problème yango nini? Oh non, nakenda da nakomisa ye bino. Babenga yango nini? Ezalaka ezalaka nini? Bato azalaka na Poto, bino boyebi yango. Ayenda koenregistrer biso na assurance. Babenga yango nini? Bokoma non, parce que bo baenregistraka bato boye. Nabosani kombo na babiloko yango. Mpando banga ya lokuta, lokuta kaka. Abi nakomisi bino na, ezalaka nini? Social. Bokoma no, ezalaka nini na Poto wana? Te, na mairie te, préfecture te, préfecture te. Ah, eloko moko ezalaka communauté moko, ezalaka te, yango te. Abakomisi biso na, ezalaka nini yango? Ah te, préfecture te, te na eloko ngo ezalaka assurance ya maladie boye. Ezalaka mpe assurance ya maladie, babengaka kombo moko boye. Ezalaka assurance ya maladie na social, assurance ya social, biloko moko bongo. Alobe na ngai oninga biloko moko bongo ezalaka soki babenga yango, soki mpe kombo moko boye, nayebi te. Oyo so boyokoma yango wana, mais kombo oninga atengela nga yango te. Eza social kaka boye, mais eza nani yango? Kombo nango soki nini yango? Ezalaka assurance ya maladie, eza na kati tu wana nyonso. Eya kombo moko boye. Kombo so bokomi wana, oyebanga. Alobe na nga assistance sociale, non. Ah, kombo yango akomela ye. Ngai na nga nakomisi bino déjà kutu bapapier yango. Yango oyo atindeli nga nde ayebisi nga: tinda mbongo ya avocat mpo dossier ekende rapide. Abalanga so 500 euro. Abi na nga nana avocat moko boye, nalingi dossier ekende. Nabosani kombo. Soki bokomi yango na oyeba, apesaka kombo moko boye. Moko abi kosoko molo wa ndoki. Kombo moko apesaka nga, abi na nga ke omoni soki oye awa, eza soki eza kaka social moko boye. Ah, Nzambe, nabosani te. Social yango eza bato bokokoma ngo te. Eya kombo moko akomelanga boye. Soki bokomi yango na oyeba, eza social, assurance maladie, babiloko moko bongo. Eza kombo moko boye, ezala baassurance maladie. Donc moto akozala no na Kini, baosele makambo, bakomisi ye déjà kombo assistance sociale. Nayebi te soki yango, nayebi te. Ah, assurance soki sociale do moko bongo, mais nga kombo moko alobaka na nga. Ndayebisi nga lokwa oza poso ya rapide, tozwa avocat mpo makambo ekende le plus vite possible. Mais avocat asengi 5 euro. Bandeko, sécurité sociale ondenge yango wana, mais eza kombo moko alobaki, ondenge yango te. Soki aye na oyebisa bino, nazwi 500 euro na nga, natindi mpo avocat azwa dossier. Avocat mpe tokoma kosolola na ye. O moluwa Delix de mon cœur, boni? Tokomosolola na avocat wana mpe. Soki aye wana, mona tie assistance sociale, ondire yango wana. Bon, nabosani kombo apesa ye ngai. Soki kombo ezalaka nini yango? Mutualité, soki mutuelle, mutuelle, voilà. Ano bango mutuelle, soki na commission na mutuelle, c'est ça non? Mutuelle, soki mutuelle, c'est ça, mutuelle. Ayebisaka na commission na mutuelle yango wana, non? Mutuelle yango, yango wana kaka ti. Voilà nde mutuelle, voilà. Ape azwi avocat, akomi so akomi mpa avocat mpona asala video. Ntango akoma déposer telefone, bandi kosolola. Bandeko wana mpo tobalana na 2022, ntango na ndo siko choc na 2023, abandi soki kosala mo makambo lokuta wana. Ango osala bama lokuta wana mo avocat boye. Nga mpe nazwi 5 euro, natindi. Abi nanga azala no kimia. Nga na bandi da badémarche. Nga mpe a nafandi so mpe mo avandi bomo, atindi. So ntango bandi badémarche, akomoya ya bakini wanga. Bipapa na minute okoya sukini te, biso mpe tokende, biso mpe tokende. Naza camarade nanga moko wana, komene yaki Francine. Mobali nde mpe abalaki kandi, babalanga 3 mois, bavoyage boye ya démarche. Akei, akenda mpenza, akoma mpe na bosikoyo ndeni ti sikoyo te. Zala na kimia. Ye aza na bangabi te, epaki na bana na ye. Sikoyo lokuta nde komokangama, lokuta ekomi kokangama. Aye koya voyage moko akini wana, nayambaki mpenza bien te wana 2020 23 na bafin. Nayambaki ye bien te. Nde nayebisi ye: oh non, loko okomi boye, kasi namoni fo tobeta ta tour. Mwa bana monanga zoba ya la famille, amonanga pa zoba. So moye ezali, kasi loko ozomona oza stressé, tobeta ta tour ya Dubai. Nga bisapa pesa mbongo, kasi ya Dubai o na miniti oka naza eloko te. Sava nga nazonga na Poto, yo luka sala démarche ya Dubai, comme ça naluka mbongo, tokutana. Aye kozonga Poto. Bandeko, nga nazwi visa yanga Dubai, nabengi o nga mpe oye mokoni, napesi jour na oya Dubai. Yebaki ezwa visa. Tala kindoki, aye kokóma liboso na biso, ata 100 franc na poche eza te. Oyo na baso nakosi, natomboli maboko na Nzambe aboma nga. Akóma na Dubai, afutaka mbongo ya journée moko. Biso mpe siko ye akomaka neti le 23, biso tokomi siko le 24. Akomi wana le 23 wana, alali. Afuti kaka mbongo ya chambre moko le 24 wana. Fefa futa moko, ayesi bata ya chambre lokwa bona passeport na nga. Bozela, mwasi na nga azoya na nkombo ya Yesu. Naza na bafoto tosala na Dubai, bato bayebi, bayebi vrai ou faux. Bomona biso na mobali na Dubai to te? Akomi na Dubai wana, oui, bavideo ezali. Akomi na Dubai, tozali na petite sœur na nga moko wana, bato bayebi bavideo ya Dubai wana. Soki tema moni nakomotia choc ya poto, alinga asakana na esprit na nga, aketa mosu nga na Dubai. Tala na niveau aki motema mabe ya Congolais azalaka nango. Aketa mosu na Dubai, etanga na oluka poto oyo omema na Dubai. Nga nakenda baChine, baDubai. So omema na Dubai, so nana mposa Dubai, nakokenda nga moko. Afuti billet, aye kokóma na Dubai, alala journée moko, biso mpe te kokóma. J'avais vu, merci beaucoup. Ta tokomi na Dubai wana, ando bengabenga nga, hey, sakasaka nga a bakokanga nga, nafuteka journée moko. Nayali kosilika nabi papa okindoki te. So bosonga nayaki na nga te, ngo suka wapi? Oh, eh, toyokokoma ti place azalaki na chambre wana. Boyoka lisolo, nayaki na petite sœur na nga. So nakosi, Nzambe aboma nga. Vu que ezalaki chambre moko, tokomaka ba 2 heures, toyaki na choix te. Tokomi na petite sœur na nga moko wana. Ba, la famille, so nakosi, Nzambe oyo nasambelaka boma nga. Tokoti, tokoti babagage, tolali. Lokola ezalaki ka chambre mona bilobi, tolukila petite sœur na chambre. Nga nalali, ye ye alali na suka, nga nalali na katikati, petite sœur na nga na suka boye. Oyebi ye, nalala na osati mobali wana azosimba petite sœur na nga. Tala niveau, eh? So nakosi, journal wana tobebana na ye na hotel wana na bi tokabona lelo. Oyoke, tolali boye nde tozalaka, tolali ti tolali chambre bo, parce que y avait, toyaki na choix te. Vu que ezalaki butu na bibo, tolalaka na leki oyo tozalaki na ye wana mpe tutiaka na totene Dubai. Tolali na ye. Oyoka, mwa mobali wana na butu, ta tolali vers ba 3 heures boye, siko pongi te kaka kaseti. Tobimaki Dubai wana ba 1h30 boye nde tozongi. Siko tozwi mutuka po akotika biso mpasi. Ye azalaki, nakangi miso, so nga so nalali, soki ata moto atemi nga liboso, namonaka na osanti mwa eloko mwa liboso. Bandeko, namoni sikoyo loboko na ye eleki pa petite sœur wana, ebandi osimba ye. Mama, nakangi ye, nabi nini te te te. Ngabi oza ndoki, soki osimba epwani, Olingi osimbele nini? Oyoka ata soni te? Ngai nalali na katikati ya liboko, ekoleka kuna ndenge nini? Eloko na oloba, boyebi yango. So bokati bapage ya baba, mwana mwasi aza ndoki, abeti lisolo oyo. Olingi osimbele nini? Nini osimbela mwana bato? Soni tema mpe na sage bi. La fille, elle est pour rien. Mwana bato alali na ye na kimia, ye nde moto alingi asimba ye. Tano kindoki ya makasi boye, Mwa mingi nde ntongo te etani, mwana mpa sokoli, akiti na ascenseur, akevanda nde na se na biso. Yo oza ndoki, na bindoki ya mobali. Donc ngai su tolingi okepa fille oyo, oza ndoki. Soki okosibele nini? Ngai naza wana, ata ozali na posa nzoto yango, mais folo ozela mwana mobala, mwana mwasi batakita na ye. So tolala ata biso mbale, mpo ngai naza mwasi. Soki ngo osimbeli ta mvutima, na bandi kofinga ye na dozo. Soko biloko na omoni na okende boye, okotikala yo moko. Soki ozala mbongo te, soki okokomiteka te, koteka ngai na okende, nakezwa place mosusu. Andi kosenga bapardon, limbisa nga. Ngabi okindoki te, kindoki yango ndenge ninga. Tolali na petite sœur na nga, yo kuna suka kuna, nga na katikati, nakaboli bino. Ye kuna siko loboko oleki koleka kuna, osimbe pourquoi? Pozwa nini? Okindoki te? Ta bino bato bokabolaka bato. Mwana bato mona azali mpe pour rien, olukilaka kaka problème mpona yina ye. Mpo ani makambo bo nafinga ye na hotel yango, moko akizenge bi imbécile. Yo ta mobali oyo aza na eloko te. Bino mibali bozala na eloko te, bosala makambo boye po po mobali oyo azalaka na wa 100 franc, so akutana mwasi oyo azobose, bazalaka na mawa wana. Ataki mwasi na nga bosaka, tovanda bien. Siko oke kosimba po ani? Nazwi bavalise na nga, ndokangisa, andi kolela, limbisa ngaka oyo nasimbaki na bingamo. Namonaki yo bo loboko nakangaki ya nani? Yo te, ezalaki loboko ya ndoki na bi oyo. Mobali bamoni nga na yo toana longue. Tala, badivorce mosusu esalamaka, bopesaka basi batort te. Eza na baproblème mosusu, mwasi moko aboyi mobali, ayekoyebi biso ovanda, ofongoli monoko bi ata azalaki na raison, azalaki na ye na raison. Nasilika nde nayekita na sepa fille wana, nabi omoni makambo esalema to tantina na nga mpe na comprendre te, na comprendre. Nga bi aza ndoki. Mwa mwasi okota nde osilika bi e nga nalinga na nga boye te. E yo moto omemi nga na Dubai, ko tofuteli nga babiyo, defisi nga bambongo. E okindoki te? E tantina na tonton Minio Wario, merci beaucoup. Abi tantina na aza mobali mabe. Nga mpe nasantaki nandongo lokola eloko mo ezosimba. So nga bi azosimba so mpo bosala nini? Nga naza na so azalaki na poso siko mpo bosala nini? Nga navandi wana, azosimba mpo bosala nini? E ngabi okindoki te? Mwana ngo sikoyo akomoyoka soni. Ngabi zala na okimia, mama, tu es pour rien. Yo bato te, ye moko nde nde nayebata likolo wana. Nasiliki, nakiti na valise nanga, akiti, andolanda nga na ascenseur. Non, non, nakosala boye te. Ah, nde naza boye, soki otiki nga nga nakosunga nga. À partir wana nakocomprendre mobali oyo aza ndoki. Nde tokiti wana, toyeluka place, tozwi place mosusu, topesi bapasseport, nafuti mbongo. Merci mon cœur à moi, Kindingu Chou, l'homme de moment, eh, l'homme du moment, l'homme selon les cœurs de Sakasaka. Te, toye kofuta mbongo, tobandi siko kotambola boye. Donc sati moto ayeka na nzoto na nzoto, eloko na poche eza te. Donc soki okei ata trajet moko boye wape Dubai, mpo Dubai, Dubai transport kosakana te. Soki olingi okende kosesamize, bongisa mbongo. Dubai mbongo mama, eloko na poche eza te. Nga biso kosala nini awa? Eh papa, na Kini si na mesanaki e mo oye na Kini, oza na eloko te, bazoleso, bazosunga. Soko ntina Dubai mpo oye kaka oye na eloko te, Ntina Dubai, Francis, attends, je te bloque, eh? Nga na blokaka bato, eh? Francis ke malamu, oyoki bilobaloba no baloba makambo eza important, yo okomama mosusu, eh? Yaya na biti mpe na Dubai kaka eloko te, Ti mpe na Dubai sokosongo nayaki nanga te, kasi ngo suka ndeni tovandi mpe baséjour ekoka te. Koki na suka yango mpo ye azwaka avion liboso ndeti yo okende, biso toke lobi. Lelo soki totikeli na bi papa, ngai nde nabola lembi na nga, natindi loba mbongo na nge ebele, zwa ndako, ozwaka ndako te, oyo kolinga otrompe ngai na Dubai. Ngai namataka avion na mwasi, namataka avion yo kasi peut-être namataka avion ntango ngo matanga avion Dubai, olongolanga sentiment poto. Ngai bi papa, tu te trompe, omoni okende boye, ozozonga boye, tokoboyana na yo, Tokoboya nde ozokende boye. Soki osali wana 2023, ezalaki na 2022, soki okoti na bavideo bomona nayebi tozoboyana. Soki osali eloko te, merci noble, soki osali eloko te, mo nde okende boye, tokoboyana, okabwana, tokokabwana. Vambi nafanda na nga nga moko, kende azala mobali mo boye oyo naamona makambo elongi neti boye. Awa osali babuzoba, olingi osimba petit sœur nanga, so mpo bobima, so mpo osala ndeni, nayebi te. En tout, excusez, Kindingu apesa mama lion jika abi Kindingu ma Kindingu pesanga lion ko, eh? Nde aye kozwa avion, nalobela ye na Dubai na niveau zéro. Sikoyo bambongo nde ezalaka mo baformalité, ana mpe eloko te. Nga so nazwi su mbongo, napesi, nake tike na aéroport, azwi avion ake. Ngai nazongi na chambre, nalali. En tout cas, jour wana mpe nasala réflexion na bi non, mobali oyo aza mobali bien te. Donc aye nde mpo na profit, mpo azalaki na profit te na ngai. Banomona ata coup de pouce na ye, natika komona coup de pouce ya mwa mobali ana na vie na nga te. Nalalanga mo, nafanda lobi nao na ntongo, nakangi babagage na nga nde toye kozwa avion, toye kozonga. Wana mpe mama azalaki. Merci mon cœur à moi Kindingushu. Nandoyesa mama, nandoyesa mama, mama mwa mobali oyo ayeli nga. Merci Kindingu de moi. Ayeli nga, ayaki na bolingo ya solo te. Mama nandobi ete tala tala mama bandosilika mpo ani yango azosisa mbongo ya mwana na nga, ye voyage voyage te, azosisa mbongo yango ndeti boye. Alandi yo kuna na Dubai, ye na eloko te, même mpe billet nasombela billet mpo ya Dubai, nga moko natindelaki mbo. Mama abi non, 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 mwana na nga so omoni clair te, tika bolingo mobimba depuis bobanda oyoka moto odépensaka yo kaka neti boye, okomi so te badubai. Ye normalement abalaki na 2022, azwa makambo inane yango na ndambo. Normalement efalaki ye nde asala badémarche mpo okende, azobenga kaka te, eloko te. Si c'est comme ça, tika wana maloba mama na nga ya moweye nde esalaki abenga mpe tosololi, tokomi nde kaka ndenge wana, ndenge wana oyebi kaka nde ezalaka ti bolingo mpenza ekomi kaka bongo bongo. Yango obenga bise papa, désolé. Wala tokomi siko 2024, parce que tozalaki na baveille 2024. Nese papa, naamona esimba te, naamona ezosimba te, tokabwana o te. Nga na osala so eloko te, naomotale kaka, tomosolaka ndenge wana, ndenge wana. Mikolo wana komokimakima batelefone, komokimakima jour mosusu na bamars 2024 ti soko dossier yango évolue ndeni. Ozala kimia kaka, zalaka kimia wana na bamars 2024, zala kimia, zala kimia kaka oya. Ça va, navandi boye, ndeko na bango abetelanga lisolo, abi he yo nde oza bokokasa te, okende, okende te, oya no poto te. Nga bi po ani? Abi bon, eza na mama mama bafamille na biso nde batiela ye, ye akovali na mwasi te, parce que azwaka basi, atikaka tikaka ni ndeko na mwasi. Nga bi ah, oyo alobi boye seke Nzambe moto alobi kati na ye. Abi nanga bosiko bino badémarche na poto. Nga bi te, asala déjà. Bi mama tika yo, amemo poto te. Nga bi po ani? Abi nalinga komi wana mpena petite sœur nde mwana mama leki na ye, cousine na ye. Abi ndenge eza boye, nzela na bloqué no kizengi oyo, e major oyo, attends, je te bloque. Nga na blokaka bato, nga na blokaka bato awa. Voilà, donc abo okei no poto te. Nga bi po ani? Abi ah mais naseki kaka soki oleki nde moko. Abi ah, mwana nde abeti nge eloko boye po ande olingaka mingi, seki mabe ezanga. Abenge na bi papa, omoni bata nyonso olekisi nga. En tout cas, Nzambe apambolo, nasala libala nga moko, nabimisa mbongo na nga, mais nalingi nanga su libala te. Opo nini nanga bi te, nalingi su te, parce que osasinga baaventure trop depuis ya vie na nga na 2021 ti tokomi na olela bavoyage ndeni. Osalisaka baaventure, osalisa nga. Koya lisusu na ndako na nga te, koya lisusu. Moi mpesi tokabwana na ye. Koya Timba, ndoki monene, koya lisusu na ndako na nga te, komeka su te, komeka lisusu te. Nde sikoyo petit sœur nde na battre ye, nabengisi na ndako, nakabeli 100 $. Na biso oyebisanga ndo bavérité, mpo nalingi nayeba. Naboyi lobi komelanga mawa, abi nanga kofunda nga te. Ndenge eza boye, Timba amimo na poto te. Ngai mpo ani abi pake Timba abeta mama ya bango, mama abeta mama ya bango. Alingi ntango akomi na poto, mpo mama batimba moto abengisaka Timba na poto. Ntango Timba akomi na poto, 3 mois après, ayekuta na fille mobo na poto kuna. Fille yango, mobali nde moto akende kozwa ye na Ngola. Ntango akomi na poto, mobali nde ozwa ye na Ngola. Vraiment, nde ye Timba alingi ye mwana mwasi wana. Ali mobali wana ake koyebisa mama ya Timba, abi mama mwana auti Kinshasa sika, ayebi baréalité awa te. Pekisa ye. Omoni mwana mwasi wana azobima na Judith, oyebi ye mpenza e Nadia. Nadia ayebi, boza na épingle Nadia. Donc Nadia mpenza aza de cœur nanga. Donc makambo azoloba, ayebi mpenza Judith. Nadia ayebi mpo nga nakosaka te. Ndeko Nadia nde azokoma boye, ayebi histoire oyo, vrai ou faux. Donc ye mutu akoéclaircir bino makambo nazoloba. Nana azokosa to aloba ya solo. Ntango komida Judith, donc Nadia mpenza ayebi mutu akomi Judith, komone Nadia, Nadia la belle. Donc ayebi nde mobali wana komone Tony. Ake oyebisa mama batimba, ayebisi mama batimba, bi mama apekisa mwana no mwasi oyo azobima ne yana. Nga nauti kozwa ye na Ngola, nabimisa mbongo na nga moko, famille ekopanzana. Nabimisa mbongo na nga, nga moko nabala mwasi na nga te, me naye na ye na poto. Ndenge na ye nde na poto boye, pekisa ye atika kobima ne. Mama mpe abengi mwana ni nde ezalaka ti Timba e yaka na ndako tosola. Timba mpe akendaka ta kei taka mama nde oyebisi ke mwasi wana ozwi ya bato, tika. Timba abeta mama ya bango na ndako, atika ye bolumbu. Mama bango alobeli eke omona bolamu te. Timba abotaka kala, azalaka na mwana mo boye, so mpe akufa, so mpe ya solo, so ya lokuta. Ntina Timba lelo akomi mokolo boye, atika kobota te. Judith aza aso na koso bake faux, atika kobota te. Azwi basi ebele na poto, aboti na bango te. Donc mama bango alakela ye so e akutana mpe malédiction. Mama bango alobeli omona bolamu te. Ye na famille na bango bayokanaka te. Timba na baza bato ya Verviers, bazalaka na Verviers. Bato ya Verviers baye makambo na oloba. Timba na avanda na Belgique, na Verviers. Bato ya Verviers so baza awa, base manifester. Donc bayokanaka te, babundaka kosakana te. Donc merci mon cœur, merci musée. Donc bato ya Verviers boza wa. Donc bato ya Verviers baso baza awa, batémoigner. Donc babundaka na niveau zéro. Famille wana eyokanaka te. Bandeko ya Timba balingaka Timba te, ndenge amaltraitaka mama ya bango. Ngabi ya bon. Donc nga ndenge kokota nde na famille ya bosoto boye, nde naye kobenge na telefone, ebi papa yo ndoko oza boza na makambo ebele. Oyebi o nini? Ngabi yo obeta mama ya bino o nabi makambo wana. Nabi te o na ngai biso makambo abongo. Ngabi te, natunika o te makambo lukuta boye boye. Nde omoni jour ya mariage na biso, nga sikoyo tema bando oyo te mama bango, ngam nasalaki base réconcilier. Ntango alingi nga, akomi na Kini, nde mama bango azwaka avion aye. Nde ayebisi nga na mama tosolola te. Nga bitele ye tokokende, fo tokepa mama ya bino wana bosolola. Ndenge nakenda kuna, yamba mama wana, tosolola mpe bien, mpo nga nanga nanga play nasololaka bien. Nde apartir yanga mama nalimbisa Timba, bolanda nga bien wana avant mariage nanga, 100 vérité. Merci mama Nadia, merci. Boza to épingle. Donc moto ayo ba 100 vérité oyo aza moto moko ayebi bango. Nayebi so mpe aza moto ya poto, so mpe aza na Kini awa. Nde nasalaka réconciliation ya mama bo, mpo mama bando oyokana te na eloko wana kaka ndenge amenasaka ye bongo, ayinaka ye. Nga sikoyo, ntango mama bango ayekini esi tokende, nde mama bango akolimbisa Timba mpo na nga. Nde Timba mpe ayebisi mama bango, abi nde naza boye, fayaki na bala mama na naza mpe na bafoto tokanga na mama wana. Mama na bi ça va, problème eza te, bala mpe. Bandeko, mama natindelanga 2000 $2000 wana, kobosana te. Mama bato aza bien, abi nanga limousine botambola nonga na opesa. Mama natindanga 2000, nasalango mpe video, so mpe bayebi, baoyeba so bozo souvenir susu jour ya mariage na biso. Mama baka biloko bino boza na mayala mpo bafamille Timba yo ovanda mpa biso na Matadi, mpo baza bana 6 na quartier na Njili kuna. Abi yo ovanda na Matadi. Timba akotisa mwasi na ndako biso kuna na mayala kuna, tozolamba jour ya coutumier. Oyoka akota mwasi, mama bango ayokaka akotisi mwasi jour ya libala na biso. Botala bino, bobengaka nga motu mabe, ça fait trop mal au cœur, eh? Ça fait trop mal. Bato bafinga nga mwasi mabe, aboma libala. Boyeba réalité, nga namona te. Na nkombo ya Yesu, natombo liboko. Soki bato baza baotémoigner wana, da babongisa, baye kobenga mama ya bango. Ah, yo ovandi awa, Timba na kati ya ndako kuna, libala neza lelo, akotisi mwasi mosusu na kati ya ndako, azolala mwasi. Excuse mpona terme, azolala mwasi mosusu na kati ya ndako kuna. Mama bango asilika, asilika, abenga, ayebisa banokola bango kuna bi mpo na nini boye. Mwana oyoka langage ya mama ya bango, mwana akochange te. Mama bango aloba nango na matoi na nga, abi mwana oyo akochange te, komi kindoki, aochange te, akochange te. Mwasi oyo, mwasi malamu, ozwi mwasi, ozokende na ndako na ye, ofutaka ni opesaka mbongo, akolia te, asalelako nyonso. Mwana bato mpo azodepense, andimi bobala na sikoyo. Kindoki yango ya nini? Jour ya mariage oke kolala mwasi mosusu na ndako na bino, est ce que eza sens? Mama na silika, bango mpe babombi, baboyi koyebisa nga. Mama na abenga Ntimba wana, andi olobani na telefone: "Papa, yo ochange te, yo ozwi mwasi malamu, mwasi na Kinshasa na bandako na ye, asomba mapango na yo, okende kovanda kuna, ozolia, ozomela, azosoutenir yo, azomutuka na pesa. Sikoyo nini ka olingi?" Ntimba sikoyo na kanda wana amoni ke ekoflamme, andi koswana na mama bongo. Mpe noyeba te loni baoswana. So mama bongo azosilikile mpo na nini akenda kokota mwasi. So nakosi Nzambe, natombeli loboko na nga, Nzambe abomanga nde na kanda wana. Ntimba akende kopanza ndako mama ya bango, apanza ndako mama bango, abuka bavitre, bavitre ekweya, désordre. Bamonaka Ntimba ake na 6 kuna mpo babona Matadi. Taka akomi, atindi moto akesomba marteau. Petit frère nazoyeba te mpo ani basola mpe betaka motu. Ntango akoti, bomika nde bavitre eza boye, bu andi kobuka buka vitre, vitre nyonso bu na mabele. Nde mama bato babengi ye moko to abenga mama wana telefone: "Omoni, naye kopanza ndako no, naye kopanza ndako na me, naye kobuka ndako na yo, koluka nga makambo komona." E abuka ndako naka telefone esoni mpo mama bato tosola bien. Abengi nga, ndobengaka saka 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 ta makambo mobali na tosala kuna. Mama nini? Abi nde toloba boye, ozala nga naza na ndako na Matete, abaki kobuka kuna. Nzala natindi oyo baimage, atindi nga baimage, ebi nini boye. Nga mpe nayebi teke ye mama asilikilaki ka nde akende olala mwasi jour ya mariage na biso. Nde mama bango aboni mpe koloba boye, nde koloba parce soki baloba, nga mpe nakosilika, ekoma su makambo. Mpo ntango azonga poto, akende kosala badésordre. Mama akanga motema. Ah, nde noko na bango moko moto akosignale nga, aye koyebisa nga ke mobali mabe abi likambo eza awa. Fona yebi biso vérité soki Ntimba kuti obuka ndako, mpo mama na bango agangelaki ndenge akende kolala mwasi jour ya mariage na bino. Nde yango asilikaki, ebuka ndako. Ntaka ye mpe na ye: "Papa, yo nga na yo toasu na longue vie te. Yo, yo jour ya mariage o oh, te lukutanga bibo." Mama na oyeba ndeni seke bato bazali na kati ya lupango, bamonaki yo na baventure wana, nde bayebisi mama na, mpo mama na azalaka na poto, yeyebi ndenge nini eza délivrance, yeyebi ndenge nini keyolala ye mwasi kuna. Nde ntango azongi poto, na ndomona déjà kili mama ona bien te. Ndenge ye koyebisa biki: "No papa, désolé, luka moyen tokabwana, nga nalingi nanga su te, mpo nga mpe na normal tovandaka na libala solo te, parce que otikaka nga mpa na nga. Soki olingi nga, nazalaki mobali, ozalaki mobali ya solo, eloko liboso ngo osala, soki olingi ngo, omema nga place tovandaka, tolalaka no, tolamukaka na yo. Ntango otika nga na ndako na nga, donc libala eza te." Mpo so mwasi, mobali alingi mpe mwasi, ata aza na bandako, akolongola mwasi wana, akende mpa ya biso, vanda na kuna, ozela voyage kuna nde oya. Merci destiny. Nga mpe nazala nanga mpa na nga après tokende wana 2024 wana na bamars. Nayebisi ye esimba su te. Papa, désolé, ekosimba lisusu te. Yango olie. Merci Falon de mon cœur, la suprême. Yango olie ebele wana ekoki, olie yango ebele ekoki. Papa, désolé, kende, nalingi osu te. Wana na février 2024, nayebisi ye moyen su te, naboyi, nalingi lisusu te. O Ntimba aza vraiment escroc, aza escroc. Papa Jimmy, bato bofinganga, boyebi na bino bavexo, makambo eleka te. Nde na kobanga wana, aye kosala voyage ya 2 jours, ya soki ya 5 jours. Tovandaka boye wakuna mpe tolinga biso na musée te. Wana février, nata boye, moto aya, nalala kuna chambre, ta boye, mwana na ngai liboso oyo mata, mama nana, mama nana, papa eva ye o nataka moto akoti na chambre. Ata akoti na chambre, natali ye, nabi: "Papa, yosala nini?" Alo te, ngabi jamais, nabi awa te, olingi majorette, attends, je te bloque, eh? Mokili mobimba na bloque yo na lisolo mpe na obeta, oyoka yango su te. Kende nese papa, nalingi susu te. Oh non non, ngabi papa, laisse tomber. Tosali no baventure ebele depuis 2021, tobandeli baventure na 2024 oyo, napesi ko 3 ans, esimba su te. Nde bagrand na bango bazalaki na bi: "Papa, kende, awa na ndako na nga te. Yo yaka na ndako na nga siko. Nga mokolo nini oya na ndako no? Nga mokolo nini oya na ndako na yo? Yo yepa nga te. Trop tovai no trop na 4 ans, akobeta te ba 25 voyage te. Donc ambe koya na ye na facilité, akofuta mama Mado, akoma koya nde na facilité. Donc ayebi question na ye. Taka mobali bayaka boye, akolala ne pongi, ayebi ke ntongo so etani, mwasi akotungisa na ye neti te, akotungisa biloko akolia te. Donc azalaki mpe na bolafa oyo babenga mbongo ya bolafa, bolafa ya bolafa, Mbongo ya bolafa. Nabi ça va, désolé, nabenga na ye kutu bakali tena ote tikanga bi jamais. Mama, botikanga nga, mona ye makambo nosala so na nde obetela nde baréalité, makambo namoni na ye, bosilika nde to bando okotela bando obetela ba baréalité. Tala kutu boye, ta bato e te baninga bi papa boye te, fo kende alala na cuisine. Nga nakanga chambre na nga lobi nao, natonga nde okanga bavalise na ye, nabi kende asu te. Papa, oyo osali ekoki. Akangi kaka bavalise na ye na ravi ya kozwa na Fati. Akangi bavalise ne, akeluka place po ke bagrande sœur na babi te, nana tika bovanda kaka bien, Ala na cuisine la suprême na kombo ya Yesu. Nakosi, natombi maboko naso, nakosi, Nzambe aboma nga. Ala na cuisine na nga, mais na bachambre bana na nga, nakotisa ye te. Andokanga so bavalise, nakende nde grande sœur na nga nanga te, tovandisa ye nano. Bavandisi ye, tondo oloba na ye. Ngai esi bango na bino alembi mwa mobali alienga mbongo ebele, bambongo na ngai na mponga nazala na bato nalinga na kocréer bamapango, nakosomba mpe ndako na nga. Depuis tobanda na ye na makambo ya mariage, nabimisa 12 000 $ na makambo ya mariage. Tobalana na sa compte bambongo natinditindi, azwela biso bandako trois fois, bandako ya tozotinda bambongo. Mbongo akuta suka, moto akenda yango, papa leki na bango ya bero, natinda mpa na ye. Nabi nde nabo nalembi déjà. Bandeko mpe babi: "Ah bon, yo moto kodécider." Nabi naboyi, nalingi nanga te. Asenga bapardon, abi: "Papa, non, désolé." Mwasi so aboyi, aboyi. Nabi: "Désolé, nalembi, vomi nafanda boye, navanda na nga nga moko. Soki Nzambe asungi nga mpe nazwi mobali, nazwi so mpe esimbi nango te, malamu navanda nga moko nde ça va." Kende aye kokende soki na kimasina, azwi ndako moko boye, aketika biloko ne kuna. Nga mpe nakumbaka na ngai te, nakipake kutu te. Nde kosalaki azongi ne mpe poto. Nayese papa ndoko ozongi poto boye, désolé, désolé, kobengaka nga su te. Wana 2024 na février, na bamars boye. Jour mosusu navanda boye avant bamuze bavoyage, muze abenga nde ninga bi bien, abinanga e kala esaka shunga bi naza na nga ndeni eh, ti lelo okendanga poto te. Nayi nango koseka, nga bi te, okende nandokotela siko mobali na pa muze abi eh, saka shu so omoni, omoni clair te, yebela, yebela so omoni clair te, jo wana esprit mabe eh. Banda bali oti lelo okenda poto te. Nandi oseka, abi: "Ah, muze, tikanga na vanda." Abi: "Non, non, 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 mwasi akolaka, ozokende daya na okola. So omoni esimbi te, tika na oza ngami nana na ndako." Abi nga kuna na gesta, abetelanga tour, nabete mpe muze tour. Nakendaki etali, tovandi, tozosolola mpe wananga na alliance na nga, nalongola na alliance te. Donc tobeta mpe masolo mpe muze mpe bulu kutu ta olinga nga, asingaka saka sunga na ovoyage, na ovoyage tonga tokende makambo ya lepadre esimbi te, mais tovoyage boye. Nga bi: "Ça va, pas de problème." Naye nanga mpe ndako, muze pa voyage na ye mpe ake poto nde basala soki 3 semaines, bakenda na bavirginie wana. Ntango azongi, mama abengi nga: "Saka shu." Ayeli nga baparfum, na comprendre mpe eloko yango mpe te. Nabi: "Ah, osileli yango." Ayeli nga baparfum moko avec ça, so kitoko. Azwi na 200 $, akabeli nga. Abi nanga: "Mbongo na tozwa na voyage na nga yango wana." Nga bi: "Eh bo, bosikoyo eloko niongo." Abi na comprendre te, banda nazalaki na voyage yango na poto, na oraisonne kaka yo. Nga bi: "Oh, tika boye ko." Azwi baparfum, lukuta aza na bloqué eh, aza na bloqué. Nga na babeta lisolo na nga koma lukuta, azela soki nani na bloqué eh. Champion gauche, attends, je te bloque eh. Nabi: "Ah, yo muze nini yango ayelinga baparfum boye?" Merci bébé, merci mon cœur. Akabeli ngai na 200 $. Nazongi na mpe na ndako, na vandi. Ah, nabi: "Ah, oyo asine nini yango wana?" Oya kutu ye mpe muze na mutu na ye, mpo muze mpe aleki na makambo na mutu nde kutu aye mpe na mutu na ngai te, nga mpe nanga makanisi na ye te. Lobi wana na bwani, navandi boye, abenga: "Saka shundeni, nabetela tour ma tour mo a na Pullman, kota obeta, tobeta ta tour." Nga mo mpe nazwi volant na ye mpe ti nazwi na gesta, tobeti tour, Nalanda bango te mare nakomosa ti sikoyo, mpo nga mpa mo mobali anapesa nga plaisir na mokili te. Nazwa esengo pane te, nazwa esengo pane te na nkombo ya Yesu. Nga ndeko na bino ya mwasi, naza nazwa esengo mpo mwa mobali wana tatika kopesa nga esengo te. Donc nde ezalaka mobali bovandi, bosanti mwa plaisir. Non, nazwa esengo te na nkombo ya Yesu. Natikala kozwa esengo ata moke te mpo mwa mobali wana poto. Nazwa nanga esengo te. Donc mosanti siko biloko mo nazangaki na vie, moza komopesa nga. Bobimi na ye mwa amemi na resto, bolie, bozongi wana, kutu image kutu ta bolingo te. Ata bloqué na lisibi libweke oyo awa, naloba makambo ya vérité ya. Merci beaucoup, merci Anita Moussaïd, merci beaucoup. Ayam merci beaucoup. Merci, merci pour l'attrait. Sikoyo akomopesa nga plaisir, nga bi: "Oh." Nga bi: "Oh, muzeni yango mopesanga plaisir bo." Nango moka sikoyo mposo kovivre na mokili, nango mosanti kitoko, nango mona bien. Nde jour mosusu tovandi boye, naosala live, live nanga akisa kobota motu moko akomenga bi: "Mama, oza escroc, tondima bakisi na yo te parce que mobali no abotaka te. Mpo tondima bakisi na yo, fo mobali no abota." Merci beaucoup. Nde na bia mwa mobali opako mosakana na ngai, namoni nabwaka ye. Navandi boye, jour mosusu muze abengi nga susu, abinaka: "Saka shuyaka eh, nana bamasta bo baotala nga bino bobengaka muze Mario. En tout cas, botika muze alukaka mbongo na ye. Muze aza mobali, tala vomi okuta na mobali azoluka 1 franc, yo ozala na 3 franc, bosangisa ekoma 4 franc. Mwa mobali aza bosseur, eh. Muze alukaka mbongo ya la famille. Na profite na yebisa nde bato bofingaka Muze, bolobaka na Muze te. Muze alukaka mbongo ata na ndenge apasi ne wana, ngai aliaka mbongo ya Muze. Mobali oyo tobalana na ye azalaka na poto, oyo biso obengaka jika, natika komona ata 100 francs jika na maboko na nga te. Mais Muze akozala bimi, asali bavideo nde nde bokumisa ye. Muze alinga kosote, asotaka mpo azwa mbongo. Soki asote nde bomonaka ye bongo, ayaka na mbongo. Mona sakashu, zwa mbongo osimba. Nazwaka mbongo ya Muze. So nakosi, Nzambe aboma nga. Donc Muze aza vrai noko. Oyo bandoko bazalaka mpena ndima koma ne porter, amema saki na motu mpo alesa mwasi ne. Muze aza bajaka bato ya bongo, Muze ata bajaka mibali ya bongo, bakoma baporter bo ake mema ta chariot mpo alesa mwasi na ye. Vaut même Muze ke bango oyo tondomona bajika mwana poto na aéroport. Mwana poto aya asalanga eloko te na vie, asangi eloko te. Donc bajaka ya Muze, donc vo bakoma porter mpo alisa mwasi na ye, vo makende abeti matolo moko boye mpo alisa mwasi na ye. Osati un homme azobattre mpo na mwasi na ye, fo mwasi nanga alia, mpo nabima nasola na bavie nanga moko boye, bapesanga mpo mpona mona mpe esala shwa monanga mpe mwasi. Mpona bato oyo bobengaka Muze Mario, boyoka lisolo yaki Mario. Bobenga ye Muze asalaka promotion ya Moïse Mbiye. Boyebi kasalaka promotion ya Moïse Mbiye. Moïse Mbiye apesa ye 7000 $. Ndako tovandaka na Limete, se ya Muze. Ndako ya Limete eza nga te, nga navandaka na Matete. Nga nasomba, nga ta nasombi lupango na Matete, na tonga na baguna nga nabaka. Nga nde naza boye, nakobima su te na fai na nga. A Muze moto alongolanga Matete, nga Muze moto aya na nga na Limete. Nde obengaka Muze Mario e mo bomi yebaka te. Moto apesa Muze mbongo azwa ndako na Limete, c'est Moïse Mbiye. Moïse Mbiye, naloba yango ah, soki makambo lokuta, nakoloba yango te. Ntango asali promotion ya Stade de Martyr, nde abenga Muze. C'était prévu que tasombela Muze camion. Muze abi te, père, kosombela yango kanga kar te, pianga mbongo na nga. Azwa 7000 $, apesa Muze. Nde Muze azwa ndako oyo tovandaka na Limete. Eza ndako ya Muze, eza ndako na nga te. Ngai na nde ozala na Matete. Ngai ata natongi ndako na nga, nabaka ke nakobima su te, naofutela su te. Natonga ndako na nga na Matete. Moto alongolaka de Matete à Limete, c'est Muze Kindingo. Boti kofinga ke bamario, bosekisaka nga. Ngai mopepe péri par manque de connaissance to boyeba na bino makambo oloba te. Moto azwila Muze ndako tovandaka, c'est Moïse Mbiye. Boyeba yango lelo, botia na matoi. Moïse Mbiye moto azwila Muze ndako tovandaka. Ngai na moto ya Matete, ngai Muze kozwanga na Matete, de Matete à Limete. Ngai novanda Matete mpa na ngai, na ndako na ngai natonga. Bato bayebi so nakosi, bato bakotémoigne awa. Ngai novanda Matete. Ngai ta natongi ndako na ngai na Matete, na bino futela su te. Muze ntango ayabi na nana te, oza na ndako kitoko, merci beaucoup. Oza na épingle commentaire oyo muza ayesinga bisaka shu. Ngai na muta TV, so navandi pano, bakobenga nga Mario. Tika nga yo yaka nde a nde tozwa bana. Azwa bana nga mibale mpo muza kotika na bana mibale. Nde tovanda na bana mibale. Bondima te so na biso ke bana oyo ya Muze, tondima te. Kozanga koyeba eza ndeko ya liwa. Donc ndako oyo tovandaka, moto azwila biso ngo papa Moïse Mbiye. Napesi bambote ebele. Azwa 7000 $, napesa Muze, Wana biso kaka toza na Matete, Muze avanda na Limete. Ngai nakokota te, toye nzela mo na Limete na Matete. Non, ngai nakokuta Muze azala na Matete, nautaka Matete na oya Limete. Eya teke no o Muze moto azwila ndako. Non, na nkombo ya Yesu, so ngai nazwa ndako oyo nde bobengela nga mobali Mario, Nzambe aboma nga, nakufa, nakuta mabe. Naza liboso ya 1200 personnes awa. Soki ndako ezalaka ya ngai na nasakasaka, nakufa, nazala so envie te. Nakokuta mwa mobali ya bato. Biso bato tobundaka, soki oyokuta mobali ya bato, ça fait trop mal. Mwasi soki abundaka kaka, donc mobali ata aza na mbongo, emonanaka su te. Poani pourquoi soki mwasi abundaka na vie, mobali akozala kabeli mpe mwasi ekoyeba te, baka alongba ye moko atekaka. Yaya, toza mpe bato ya mo, tozanga mibali mpe basungaka biso. Mwasi nyonso abundaka na biso, akutana mobali, esalaka nga mawa. Befaka mobali wana emonanaka nango te, ekoma kaka mwasi, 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 biso bato obundaka na vie, soki obundaka kaka, olingi mobali ya bato, mobali ya bato osambwa na vie na yo, ekoma kaka mwasi oyo. Eza mpe mibali mosusu basungaka mpe, ekuta mpe mwasi azobunda ye mpe, ye mpe na baeffort na ye, abandi kotia mpe maboko. Mais soki kaka mwasi abundaka na vie, soki mobali ozwi, oluki no problème, olati ngambu Mario. Or nga, soki bato mosusu baza bamario, yanga mobali aza Mario te. Ndako eza ya Muze, parce que moi na se décidaka ata natongi ndako na ngai na Matete, na bi ah, nafutela su te. Moto alongolanga Matete, c'est Muze. Ngai nauta Matete, nayo otala Muze na Limete pa na ye. C'était pas ezali kaka oh nana te. Ngai nakokuta Muze afanda na ndako na ye, ngai nde nayakaka chez Muze. Nde tokomi tobebani na biso, mieux vaut Muze ke ah oui, eh? Nde tobebani. Ntimba wana azongi poto, akomi kobenga nga. Ya nabetela bino, moni bakisi na nga oyo boza nasala no promotion moto olanda. Sikoyo tema bayebisa ye nga ke nakomi na problème ya kobota. Mwa mobali akoka tozobota na ye, tovanda ye ne makambo nini osimba te. Nakomi na bamyome, na profite mpe nasala promotion ya kisi. Olanda nga na bamyome, kisi ya bamyome yango. Nakomela bamyome. Donc mai ya mobali oyo ebotisaka mwasi te, ekomisaka mwasi na malade. Soki ozolanda nga awa, vrai palais na Viaza. Merci, mama Mado. Donc awa pa na nga na Viaza, yango motu bakomi vrai palais. Donc natonga ndako na nga na image moko, nga mona fanda nango, nabakaki na kotambola su te. Ntango natongi ndako, ntango naotonga ndako nanga, bi naotonga na gu nanga, oyeba ndako ezalaka motu moko ase décide, bi na kofutela su te, natonga ndako na image na yango. Akomi vrai palais na Viaza, na Matete, na Viaza, pa na ngai na lupango na somba. Donc naye kokomela bamyome. Yo mpo ozolanda yango, oza na bamyome, fibrome, kisi yango. Donc so oza na mobali moko abotaka te, yeba déjà ka otikilo malade. Omoni kisi oyo, oza na bamyome, bafibrome, kyste, kyste ovarien, ngai alekisaka na opération te. Kosala kisi oyo, oza intéressé, prends mon numéro. Nga moko bana to tokabwani nde natikala na bamyome, bamyome ya minene. Mai wana teme ezalaki mai ya mabe, eforme nga bamyome na libumu na ngai, nabota te. Nasalela kisi oyo. Ozolanda nga awa, oza na bamyome, bafibrome, bakyste, bakyste ovarienne, a opération zéro. Zwaka numéro nango, mo numéro nango eza épinglé. Zwa yango, komelanga na WhatsApp. Kisi yango, on envoie partout. Totindelo kisi oyo na komela kisi yango mokie kaka boye. Oyo eza opération mobimba, mare ososela yango ebele, okufi. Eza opération mobimba nde ozomona kisi oyo. Donc kisi oyo, bokomelanga numéro yango wana. Oza na bamyome, bafibrome, bakyste, biso otinda na opération te. Kisi yango, mon numéro c'est ça. Oza wapi? Naza Limete, 10 miri. Numéro na nga yango oyo, zwa yango, komelanga na WhatsApp. So na kati live a obengi nga. Kisi oyo, c'est très efficace. Ntango mobali wana tokabwana, atikanga na bamyome, naki hôpital, ayesinga babongi na bamyome 12 cm. Nga moto na ye nazwi kisi oyo, natongoli myome nyonso nazalaki nango, ekei. Wana soki tokomi na musée nde naye kozwa. Omoni kisi oyo, yo moto oza na problème, ozoluka ozwa zemi rapide, osalanga kaka kisi oyo. Naya pa musée, musée naya na bakisi na nga ya kotongola na komela. Donc tozotraite de 20 à 65 ans. Ozolanda nga, ozobota te, bakisi na biso yango, c'est très efficace. Awa erataka te, totraitaka une seule fois, une seule fois. Oza na mposa obota, kisi yango. Nga ta naye pa musée, naya na bakisi na nga wana. Nini na mposa nabota, naye na bakisi na nga kotongola na komela. Musa tunaka yango, bakisi yango kotongola ya nini? Komelanga numéro yango oyo. Olandanga na fenêtre, beta 00243 90 51 85 516, 00243 90 51 85 516. Numéro nanga yango, bokomelanga, komelanga awa numéro yango oyo. Vous êtes intéressé, olingo bota rapide ndenge na bota rapide, ngai nazwa zemi na espace ya 2 semaines na bakisi oyo. Olingo ozwa zemi rapide, salela oyo. Zala moto akominga manganga. Tant je te bloque, hein? Zone kende malamu. Awa eza likambo baaventure te. Voilà, ke bien. Donc olingo ozwa zemi rapide, bakisi yango oyo. Sala commande. Natindaka kisi na États-Unis, na Canada, na Londres, na France, na Belgique, Allemagne, Suisse, Angola, Lubumbashi. Merci mon cœur, Muzeki Ndingu. Je confirme, ma cousine aza na eh, bozala no natanga no message oyo. Aza na zemi. Ai, bomoni ba résultat na nga, bomoni ba résultat na nga. Moto akomi nga nayebi te. Je confirme, ma cousine aza na zemi. Oyo anga erataka te. Obota nano te na vie, ozwa zemi te, olongola te. Naza na batémoignage ebele. So na nda bato baza awa. Kisi yango, okotongola, okomela. Ah, un coup une flamme. Donc awa erata. Je confirme, ma cousine aza na zemi. Donc awa, un coup une flamme. Oza na États-Unis, Canada, Londres, France, Belgique, Allemagne, Suisse, Angola, Lubumbashi, prends mon numéro. Mon numéro na nga oyo, zwa yango, komela nga na WhatsApp. Totindaka kisi partout. Donc place nyonso ozali, sala commande. Awa erataka te. Samira, attends, je te bloque, hein? Awa tolekisaka te. Soki osali buzoba awa, olimo omona su live nanga te. Kende komela nga na WhatsApp. Numéro na nga yango wana épinglé. Oza na 20 ntina 25 ans, ozozwa zemi te, tozotraite, tozotraite de 20 à 65 ans. Kisi na biso yango, okotongola, okomela. Partout ozali, sala commande. Ngai naya pa musée, nazwa zemi. Okomeli ngai, d'accord? Ngai mpe nazoya. C'est une grâce et merci beaucoup. Naza na 10e mairie Limete. Ngai naya pa musée, nazwa zemi na espace ya 2 semaines na kisi oyo. Donc yo mpo moto oza mposo obota rapide, salela bakisi oyo. Kisi ya myome eza combien? Komelanga, mama Elisa. Yango oyo, oyo okokendela. Tala, bato baza na bamyome, bafibrome, okokende na opération te. Oyo eza mpona bato barègle. Soki barègle ekatana, omona su makila te, osalanga kisi oyo. Naza Limete, 10e mairie. Bokomelanga na WhatsApp. Ozala eza combien? Komelanga. Bato makila ekatana, omona su makila te, osala kisi 3 jours, makila ekatana ebima 3 jours seulement. Ngai na traita une seule fois. Aya, ezalaka te batraite esimbi to bandeli traitement, non. Oyo eza mpona bato makila. Ozolanda ngai, makila ekatana, omona su makila te, salela kisi oyo, 3 jours makila ekobima. Totindaka kisi na États-Unis, Canada, Londres, France, Belgique, Allemagne, Suisse, Angola, Lubumbashi. On envoie partout dans le monde. Nazoya kini septembre, y a pas de problème. Atoya kini te, mama pati, totindela bakisi. Tapoter live. I love you. Attends, je te bloque, hein? Attends, na bloqué yo. Zela, na bloqué yo, hein? I love you. Tapoter live et puis partager. Voilà. Donc Bakisi eza makasi. Ebongo pona mibali faiblesse ezali papa pona faiblesse ya mobali osala kisi oyo ozala ejaculation bokomela nga mama Elise koma numero yango wana eza likolo kobenga nga nayebisi papa nga si nakoma na zemi oh okoma na zemi zema nani nabomba no muze naboya kobimisa muze nayebi te zemi kaka oh zemi yango ndeni oh ça va nazoya po nabanda kolala na yo zemi wana ekoma ya nga bayeba te ke ozwaka libanda nga bi papa zemi obanda kolala nanga mpona bake zemi eza yo. Omoni basi oyo bandimaka kobwaka bazemi ba mibali mosusu, mwasi oyo asalaka eloko te na vie, amuta nzala, akomi na zemi wabi nani akozwila nga charge? Numero yango oyo, numero yango oyo. Aza ndoki, nani akozwila nga charge? Nga nalukaka mbongo na nga. Mobali yango mpo atie nga zemi, abundaka na vie, alingaka kozwa zemi ndeke epesa yo. Parce que lobi soki akei na hôpital ecomplike na kufi. Nani akozala na problème? Na bi jamais papa. Esi bato te nana omoni bato bafinga yanga mpe mingi kisita esali kaka mpe bien lokola okomi na zemi ngabi eh donc yo ozali capable opesa mwasi zemi donc zema mutu mosusu ekoma zemi na oyebi papa désolé esimba te oh pardon nayaka Kinshasa mbangu bato bamonaka eza zemi na ngai bi papa tika koya Kinshasa te aza zoba Eh, opesa nga kaka zemi yango soit sola mobali yango topesa mbongo. Numero yango oyo, numero yango eza epingle. Ta numero yango. Numero yango opesa tie musapi. Numero eza ti. Bomona numero ti. Numero eza non? Yango eza likolo bomona eh? So bomona bakomelaka ba oui. Numero yango. So bomona numero bokoma ba oui. Oui eza. Merci numero yango. Mutu nyonso oza besoin numero na mpona makambo kobota. Zwaka numero yango likolo. Komela biso merci beaucoup. Numero yango yango likolo. Mutu nyonso aza problème obota zwa numero wana. Akoma obondela yango te. Topesa ata mbongo. Nga mpe sikoyo eh mona komo okende mpe mawa. Nabengi musée, nabi musée. Tala problème eza boye boye. Wasi tokabwada na Timba. Timba azobenga nga wana na zemba ba un mois. Abenga nga oh non. Topesa mbongo comme ça ya ya kini loko eza no ba un mois bakoyeba te tovanda kaka bayeba kaka ezemi ne e mozabi mama basalaka je na makila te komeka kutu kosala eloko wana te so nakosi mozaza komeka kutu kosala eloko wana te ke ozwa makila nango kepesa ye abota ya ye bungisa na vie mobali wana apesanga esengo te asunganga na eloko te mais moza apesanga esengo nazalaka emo navandi bongo nasaka chou aosekiso biso basi tolingaka bongo tolingaka tozala kimia tolinga tozala kimia na nde mpe bato mosusu babale mbongo wana eza ya nana te mbongo wana eza ya nana te ya musée ye moko mbongo eza ya musée ye mwana ndenge asalaka bamakambo musée azalaka porte parole de la république asalaka bapromotion ti me bamare ya tumba bavivre na internet ti Ba chacha d'or wana soki okamwisa nga soki muze bofinga nga Mario po ani ba Maria ba Dadi Michel ye bakoma kotravaille na ba réseau ntango omona ba Dadi Michel baozo bandako sikoyo bango bazalaka ba Mario te kaka muze muze babunda nde bomona ba Dadi Michel ba Maria bandeko na biso basala ba promotion na internet muze basalaka ba promotion muze akovanda moto abenge muze ndenge nasala eloko single moko boye selanga promotion pesaka 1500 te nayaka na 500 te tika na wi se ye aza mutu azalaka na internet aza na bacope asalaka sikoyo bobengaki mario pourquoi sa emo esekisaka nga bamaya bazwi vi na internet awa na courage na ye na ora na ye ayaki nango boye avanda bo moto abengi maria maria nayo asalika mo boye maria apesaka 2000 azwi mpe mwa wisa sikoyo pa muse boboya yango pwani muse mpe asalaka bongo biso ovanda na journée na ndako boye 4 appel 5 appel anniversaire apambaka mpo asela moto asengaka 200 moto somona atindeli 100 eza mbongo ti kozanga koyeba ndeko na nga kozanga koyeba bato ebele bamona musa aza moto avandaka bakovanda boye musa cope mo eza asalelanga boye asali video atie na na boutique moko boye yosalelanga promotion azwila yango ba 1000 ba 1500 sikoyo bobombelanga mobali pourquoi Lelo bamara ye bafandi na internet to se référer na bango bamama sociale bazoteka na internet na bakombo na bango soko muze bazalaka na kombo ti est ce que oyeba teke muze na kombo na ye kombo na elesaka ye efutelaka ye ndako esalisaka ye soko balinga kobomba mobali na nga pourquoi oh mario oh boye non ça fait trop mal e moko tosekaka muza bosser nde bomona bamara ya bazalaka na internet muze mpasa na internet asalaka makambo na internet oui te mama te oui c'est ça ma chérie musa asalaka mama internet ovanda motu moko apoto abenge muze na na boutique moko boye selanga promotion eza mbongo ti muze na nasala moko boye selanga boye bafutaka mbongo muza mobali akangaka maboko te nde bomona bainfluenceur ya internet muza kale oyo asalaka makambo na ye bokolala bomwa motu moko akomeli ye muze fo oselanga eloko moko boye ah muze mpo mwa apesanga 1000 te nanga 300 te tika 500 mpe ye soki nyonso oyo bobomba yango poani soki ezalaki kavanda boye asala eloko te Karine Mokonzi afingaki ye na soni voilà ndeko Ferdi? Aza moto atravaka, aza moto internet. Ana internet, bato bazwi bavi, babonga awa na internet. Badadi Michel, toomona bango, ba Aaron, Bamaria, Bajemima, bato nyonso omona na internet, bapeti nanga Chacha, je l'aime beaucoup, bazwa vi na internet. Akebweniki ere abenge bafuti. Siko bino, siko bolinga kobomba Mzee po ani, Bobombaka Mzee po ani? Mzee asalaka mosala, azwaka mbongo. Bokomiselanga mobali Mario, Mwasi azalaka na mbongo ya mobali. Mario, kolanda bango te. Somo, madame Mbemba, eh? Mzee atravaillaka. Ntina omona ye so, omoni aposte eloko mwa boye, azwi yango mbongo. Ngai navandaka, nazwaka mbongo ya Mzee. Neti lobi navandi boye ba 21 30, mutu moko aya asali soki mpe chanson na ye, esala basele challenge, aya apesi 500 $ na butu. Alobi soki bokoti na page ya Mzee, bomona Mzee aposte yango mpe 500 $ na ba 21 heure. E mo tosekaka bino. Mzee atravayaka, aza moto internet. Babengaki kope, ekotaka kaka, kope eya kaka, azangaka kope ta. Kovanda lundi, mardi, azwi mbongo te. Jeudi, mwa motu moko abengi ye naa na stand, naa na boutique, salelanga promotion. Asalaka bapromotion, Vraiment, ma chérie Joyce, donc ekomaka soki mwasi abundaka bunda mpo mbongo mpe te. Mama Joyce, mbongo wapi toza nango? Tobundaka kaka, madame Joyce, eh? Soki mwasi aza na mbongo, mbongo mpe ya wapi ya? Tobundaka kaka. Sara na ozonga, tobundaka na biso kaka. Des fois ezala mpe ya monga mpe na nanga mpe piaka. Mzee mpasi ye mpe befort na part ndaki mobali mpe asimbi mpe ndako, mais loka ezaka bazalaki atekaka, alukaka mbongo. Non, lupango wana tosomoko mpe kala, lelo te. Bamapango mpe ezaka kala, tokomona vivre na bamapango wana. Des fois ezalaka mpe mbongo mpe ezokende ngo banque. Mzee aza noko, Mzee aza mibali oyo te. Mpo Mzee azalaki noko, tangaka evanda mpa nanga na Matete. Tongo bando futa mbongo, tofuta ebele te. Ma aboya binga na moto internet, naboyi babenganga Mario. Nde toya ana limité, ezalaka pa Mzee, ezalaka mpa na nga te. Nga so bolinga bobanda ofinga Mzee Mario, fale ezalaka vanda na Matete mpa na nga kuna. Me ya longola biso kuna na bana na nga mibale, aya na biso awa. Ntango mpe tokomi awa, longoli bana na ekole ya Matete, akotisi mwana na nga mokie awa, gogo na nga mobali na awa nekami na ava tikala kuna. Me azozonga mpe awa, osanti mobali azoraisonner. Bolandaka makambo asalaka na internet te. Mozu aza na motu nde bomona ye ka bongo, aza lokola ndoki. Navanda mibali mosusu ya mikolo, e oyo mpo osala baya mokolo moko ya buzoba. Me Mzee, nafandaka na ye, natalaka réflexion na bi te, ezalaka buzoba. Omona mobali mosusu mokolo, ma azala makambo ya buzoba na motu, Aza makambo ya buzoba. Me yo omoni boye responsable, kosakana te. Mzee ndenge azalaka somo, osanti moto ana mwana moke te, bobenga ye mwana moke, mais ana réflexion moko. Tokoza tovandi, bozo apesa baprojet sakachu, tosala bo, tosala bo. Osati motu moko aye na video mpo amatiso. Mais mibali oyo nafanda na bango, zéro. Oui, c'est ça, mibali oyo tovanda bango, zéro. Osati bayelaka makambo ya loyenge kaka, tosala bo, tosala. Mais Mzee, makambo ya loyenge azalaka nango te. So Mzee azalaki motu mabe nde atekisaka mapangu ti akoya mpe atekisi yo mapangu. Mais mapangu na ngai eza ti lelo, mapangu na ngai eza siko uelema. Elobi na ota ye mo Mzee. Donc mwa mobali wana akozwa mbongo na ye, ayoka nde soni te. Peut-être azobanga un jour soki bafuti biso mbongo bo, bakoka kozonga susu, basala biso dépense ya bambongo bapesa bango. Nayebi te, peut-être ebulila bango yango wana. Zoka nde tant pis, wana se eleka eleka, C'est leka, c'est sila, Naza mpe zoba te. Mama Kati Cosmétique, L'essentiel oza na kimia. Merci, madame Mbemba. Donc c'est ça. Donc toza na biso bien, tozochute na biso. Ozolanda biso awa, oza na problème, kisi na biso yango. Merci beaucoup. Kisi na biso yango, kisi oyo eza makasi. Tala na yango na aleli leli mingi, azozwa zemi te mpo natikali na 20 minutes mpona.